Docteur Alphonse Lumanga. Ba papa, ba mama, partout bozali, monde entier nyonso, esika boza, ata o maladi songolo etelema na vie na yo, o miomi moko boye avanda kanga place ya mwana, o fibrome quelconque, mama, solution ezali. Solution ezali. Kisi wana eza te oh te batindelo nanu place oza place kisi wana eza place site oza na place epai ya docteur Afonso te sterilite oza na place te ba mama oyo balelaka te na ba maternite bakoma kolela grace ya Nzambe oyo akitisa mayele epai ya papa Afonso misu na nga moko temoin. Docteur Afonso est egal à traitement, guérison, témoignage avec Jésus-Christ. Bobosana te, maladi nionso oyo etungisaka biso eza esprit. Docteur Afonso azo traiter na bonzambe po alonga ba esprit wana. L'agence d'export et d'import Michelu Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus, bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour na artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te Congo Promo Raf Ngindu Boga. En tout cas, félicitations, merci Sito Eumela. Raf Ngindu, le présentateur la force qui a tué Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss là. Werrason ba JB Mpiana ba Fally Ipupa ba nani ba saida mo ba album ebele ba beti ba salle mythique oyo ya ba danger moto ako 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 contester aza te donc biso tout tondima bango po bango batika biso dans écart mais ya lelo ba mosusu mpe baosala ba succès mais ba nzembo ya bien te ils chantent d'abord très mal nzembo eza bien te bayeba neti yo mona te nzembo oyo esala succès na bar banini motu tellement aza na kwiti ya bini yango ere azongi palais oh nzembo ngo ebinisi nga yango oyo ah nzembo mabe boye patron na ndenge na ye ko asala boulot mpo na ndenge na ye mpo na avenir ya bana na ye na famille na ye. Yale aza papa na biso, yale aza maître. Oh, yale a maître ti akoloba na be lova yo mpe na yoko bien te. Yale a maître ti. Eh, vie, ça va. Bina filet. Eh, bi bana moto balela ye. Eh, bana moto balela ye. Ya bana moto, na biso siko moi bato ba so moi bana moto baza siko partout na Kin. So balela ye siko so babeta musique na bango ba ba tcha boye. Mesdames et messieurs, merci de rester branchés sur Congo Promo Télévision dans cette émission Excellence présentée par Scotty Kabal ou la justice de la presse. Aujourd'hui, je suis dans la commune de Kalamu, précisément à Matonge, Bana Poto Bino Ngomona, Kinshasa. Voilà, donc, toi, on a raté, voilà, à Matonge. Donc, en passant, je me suis retrouvé avec un artiste, un artiste formidable, un artiste qui a de talent. C'est un jeune oyo a bien un parcours naé, mais maintenant là il évolue en solo, donc bon découvrir ye, bon découvrir parcours naé, bon découvrir ma vérité. Oh ni non, c'est bien dans émission Alelo. Avant de tout commencer, je vois directement tous mes amis qui me soutiennent valablement. Là, je vois directement mon pote Sneak Mbumba. Toto Solara, bah, quelques minutes, ah, donc aussi c'est fou. Patrick Kabasele Yang Mani et sans oublier Flore Mosanda. Ce Flore Mosanda, ndenge ya Ya South wana, ndenge South wana base ese evandi bien makasi. Namoni susu CG ya Poto, CG ya Poto, donc Dallas toujours CG ya Poto, mais aussi Young Mani, Patrick Kabasele, Freddy Lunga, Freddy Lunga mon pote, on est ensemble, Lionel Mwamba, mais aussi Joël Bokole, Patrick Diakanoa, donc équipe ya munene, Manassé Mayuku. Lova, bonjour. Bonjour, tonton Scotty. Voilà, donc Lova Swagiko s'est présenté bien encore pour nga représenter un artiste. Mais artiste est mort, il a potentialité, ayebi ndenge nini ako expliquer bato tout bolande parce que c'est pour la une première fois na kati ya Congo Promo Télévision, mais na kati ya émission Excellence. Donc rôle bana bango nini ozala na titre le roi ya ya présentation. Bon, en fait, Jonathan Loviston, un artiste musicien talentueux ya mboka Congo oyo abimi kala mingi te, oyo bon, ça dit a travaillé déjà kala kala quoi, leka leka pe. Mais oyo abimi sikoyo mikolo oyo ana temps oyo partout azobeta eza kaka kitoko na ba trace akomi déjà entre les 5 premiers, donc Donc, obeta na trace nde oza. Dana beta dana ba trace ba Bible ki wana. Na PDG Leni Bidens, Publicom Studio na Ye nde pesi producteur na yo? Ye nde moto asimbi makambo na nga pour l'instant. C'est-à-dire pour l'instant ye moto asimbi makambo na nga quoi. Donc moto to aza na besoin na ngai, to aza na besoin tala ba information na ngai, abeti ka Publicom Studio, même na YouTube aomona clip, aomona ba makambo nyonso, ba nzembo, ba makambo nyonso. Mais natiela mwa songisongi, Publicom Studio ezali ezalaki, eza studio, eza nini, le label moko boye, mais toyebi yango kaka apparemment toyebi yango nde na Fabregas. Fabregas mutaki na Publicom, nde asali biso te ba Publicom, malgré ba artiste misusu ya minene bayako ya prix. Bino boye na Publicom Studio, est-ce que vous remontez bas ou bien Fabregas nde atikali le roi référence Laurent na Publicom? Non, Publicom Studio, c'est le PDG Lenny Bidens. PDG Lenny Bidens. On ne mélange pas les domestiques et les Non, chefs. il est à la patron. Oh, il est mon micro, là, là, il y a des musiciens, il y a des chanteurs aidés. C'est-à-dire, il y a façon à chanteur rebelle. Après ça, ba chanteur rebelle, ba makambo occasion. Surtout ba chanteur, oh, ba, ba, peut-être, am suko mbate, to, tout le monde, ba, ba, na ite, ah, na sima Lenny Bidens, ah, ba, ni po Lenny Bidens, ça va grand, hein. Na minute oyo mutu asala ba album, tout ya ba musicien, tout oyo baza na Sony Music. Sony Music Africa. Ba me, ba, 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 ba Sony Music Africa, ba fali ba kuna te. Na yebi so ya sala ba, asala, à travers dana ba vena biso ba fali. Travers dana ba vena biso, ora te, le ni bi de va, bo mi nga ye, Publicom. Donc, à travers na ba grand presque belé ya mboka, aza pe na maison universelle, donc ba artiste tout baza na universelle, ye mutu à travers na bango. Siko na Publicom, nga nazali ba DJ procureur, moi bato ebele ebele, ba ndeko ebele ebele bazali, ba sœur na biso. Ba Tatiana Cruz pe. Tatiana Cruz oyo aza lelo na Universal Music. Donc, vous mona Eleni Bidens ali likolo, ali likolo makasi. Mais si tout on a début à carrière na yo, Lova obandi carrière na ndenge nini? Est-ce que le début c'était facile avec la famille, ba tika ça la musique, ti se maintenir Bon, lelo ba au orchestre nini oleki leki? Au début c'était pas facile. Na bandaka na ba pride nde batutu bayebi, na bandaka drummer. Ti osalake tozalaka na bino na rappeler na bato nano. C'est-à-dire oyo master na nga bomwana. Donc na benge na titoye, bo excusez nga po ça, c'est un pote à moi, donc, Scotty Kabalu. Un garçon très très intelligent, totanga na ye banda na bakanja. Toyeti ba ifasiki, donc, donc c'est vraiment un ami à moi. Ayebi pe ba potentialité, ye bazaka chanteur, le roi ngai. Donc to banda musique na bango, nga banda musique na ye. Na ba orchestre na zo mutu na quartier, biso mbale to sala ba, to sala ba, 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 ni, to sali ba, ba, ba choré ba ni na orchestre to matina ngo, donc. Église après église, na ba poto na poto, na pas vu na tonton là, na yaki na Kabuklino, na ba, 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 ba ndeko na biso mususu oyo lelo pe ba Ba arnaqué, ba Jonathan Wendy. Zebele, donc, ba ndeko wana tout. Ba Alex au papa Fally Troumer. Donc, ba ndeko tout, ba ndeko tout, Ba nani ndeko wana susu, bango. il s'appelle encore comment? Dizama, tu vois, Siko bango, ba musu ba yaka sima Ah, ba na Dizama, ngai. ba sima na yo. Ah. Ok. Donc, makambo wana to banda ngo ngai. Pacheli, na Jonathan Wendy, na Yves Baz. Yves Baz, ok. Nga vi ke nazalaki mutu moko boye na ndo olinga kobima bima to nake sala ba makambo na nga na ba ndenge na ngai. Nde osala ke, nakendaki bandeko mosusu wana mpe otangi baoya. Arnaque azalaki te, aya après? Ah, bango tu baya, ba, po, biso toyebi bato mosusu nde bazalaki ba frère te, enfila tika na motolu. Wana arnaque. Nayebi te. Baloba nde. Voilà. Yana bandeko mosusu baya mama miziki banofile ti ya bafrère, mais lelo bakoma bino bavitesse, bakoma e yo simba ye non. Voilà. Tu vois, mais na encourage quand même bajeune tout baleka na Kabukino, baza baintellectuel neti baarnake bongo, c'est un intello. Badiza match aza licencié, bamasta na biso bamessi, Lionel Messi aza licencié. Lionel Messi. Bajonathan Wenzi, ce sont des licenciés. Pacheli Monka ye moko, moto tozalaki na ye, azalaki lokola bon neti mo encadreur, disons bazalaki bango bazalaki moins un esprit supérieur par rapport à biso la musique quoi. Bapacheli Monka donc, Bapacheli Monka ye mpe aza licencié. Voilà. Donc oyaki orchestre mo boye, tozalaki bana palais. Bana palais. Betaka mpe musique, bato mpe totangaka mpe tobetaka musique. Obosa lisusu mpe ya son âme Jonathan Likompa. Linda Like wana kutu bébé lifanto pena donc. Voilà. Balinda Like ti osala mpe ke bamakambo ya baquartier latin mpe ya son âme ve na biso Jojo Man, baquartier latin osala mpe ke ah, natikala nga nde naozongela mpe tiki na Ifasik. Par après tiki na Ifasik ya na sisi, nakenda place moko boye, nayemba danger eye, bato basepela na nga. Bayebisi nga: "Papa, yo mosala na yo, bien que osali journalisme et communication des organisations na Ifasik, mais ndule eza mpena makambo na yo." Nde mona nakoti mpena na bien makambo ya ndule, donc namoni mpe makambo ekende bien. Lelo nayeba bazingani au nayeba baarchitecte Géri Tonsia, donc mpona makambo ya musique. Ouais, mpona makambo ya musique, parce que parcours na yo eza parcours moko boye oyo mpe eza très clair, eza na bénédiction, eza mpena na makambo. Mais lelo, avant tout, mpo toyebi biso tu toyebaka ata ba ata biso bajournaliste, ata bacommerçant, avant de faire quelque chose, il y a toujours un grand bien moto alekaki na nzela liboso, apesi yo mpe mwa elengi. Normalement. Acomplété mpe, malgré kozala en correspondance bien en distance, mais acomplété mpe na mwa eloko par rapport ya sagesse bien na apprentissage na yo. Yo soki ntango bandi musique, est-ce qu'il y a des gens que tu as travaillé? Si, si, si. Alors ba mentor dans la musique? Si, il y a eu quand même des gens oyo na ba groupe oyo esala mpenaka biso tokoma bachanteur lelo. Nga na enviaka trop Quartier Latin, na enviaka trop Quartier Latin, na enviaka trop BCBG, na enviaka trop Maison Mère. Ezalaka baorchestre oyo mpena ngai nanoloba nano rêve. Question na obeta na Quartier Latin te, na obeta na BCBG, so na obeta na BCBG te, na okende Maison Mère. Wana lokola bachanteur nini ndomona? Neti na baquartier latin, so tozongizongi nanu, bave na biso basuzuki, bave na biso bawili bula, baprésident Sam Chintu, bave na biso Yale Modogo ya Baramba, bagrand chanteur baleka na mouvement, bave Rigi Tutsi. Donc génération na bango wana epesaka posa musique, que génération eye lisu ya porte lisu un plus na Quartier Latin, tokoloba bango tokoboya te. Donc génération bave na biso baFally Ipupa, basoleil wanga, baoyo nyonso wana natangi quoi. So tobe na Maison Mère, génération ya baFerre Gola le padre, ya bave Serge Mabiala, bave wana nyonso banda oyemba tellement bien. Toye susu na BCBG, bave na biso bario, bave balempela, bavie ebele ebele bazalaki wana, bandaki koinspire biso. Donc, avant de tout commencer, est-ce que tu comprends na interprétation, essayer un peu de révéler bah, qualité au pesant nango et puis tu na biloko na yo? Est-ce que c'est permis? Ouais, c'est permis. OK. En musique, on souffle la musique, donc j'ai dédié ces morceaux à lui-même, donc Patrick Kabassé, Yang Mani, Yang Mani. So na obanda nini, na Quartier Latin to? Non, choix na okaka. Nga na nga ce qu'on préfère bana na Quartier Latin. Jolie mwana ya mambelo, oyebaka otrouble nga bongo, kuna yo ozali ye, kanisaka nga bolingo na bondelaki yo santage, yoyokana na baboti bayo dededenda bave na biso yale apres toye susu ata kutulika fekwei na nzete, eyebaka destination nango na fulu kazi oyo epai otikinga lili destination nanga eze nkoni ye bamushina deja bafi batimbakala. Nani akosalisa Jonathan, nani akosalisa bebe? Voilà, donc, je pense que vraiment eza bamélodie oyo babiso tokola nango vraiment, mais tokoki mpe koto ya Wenge Musika, parce que otangi baFerre, otangi bango bato ebele ebele kuna. Tala ndenge nakoma zoba mpona bolingo ya Blandine Mpemba ki Boston na anga babenganga yuma ye Wili Dembe. na rose mikayeyeye olingi te bolingango ezala lokola ya werasone na sideshima mpata ezala lokola ya bebe na ngai ye okata dide omeyonga igota nzambi oh, ah. kozwa na mokili blandi mpemba. Oui, lova lova. Ben, directement, parce que oaje na kita babiloko na yo moko mpe tokobana biade ata ya liboso mpo tokoyembayemba, parce que c'est une émission à titre ya promotion. Donc tona Congo Promo Télévision, okobeta mpe eloko no moko boye déjà, et puis tokoya na biloko etikali mpo esala so bien. Yaka mbangu, zonga ezinga na zoa, sala noki, soki ozongi tokokutanga na morgue eniau, okokutanga na we na ngai zinga niau, naza bebe na yo, okokati nga mu prématuré ye, yokabinga na maboko ya souffrance, bebe kala ngai ezosenga délivrance a bebe. Natamboli na baeglise tu situation na ngai ezochange te, alova balobi na ngai nazonga se na maboko na yo nde nakozwa guérison, po yo nde remède ya maladi olezo bela. Voilà, donc je pense que on a vraiment soufflé en musique, on a dédié morceau oyo na Lionel Mwamba, donc tous mes amis des États-Unis, patron américain, Rossi Sefou. Ah, Rossi Sefou wana bamaster na biso. Bamaster na biso, bamanase bayuku. Bamaster tout. Basniki Mbumba. Basnik Mbumba, nayebisa yo ya na lelo mikolo mabe, Rossi Sefou akoma fo mutu. Boss américain. Boss américain, mais toza kaka. Voilà, Patrick Diakana pe sui, Joël Bokole. Joël Bokole, Patrick Diakana, donc naolela bino fort, ba Patrick Eloso. Patrick Eloso, kasi ye wana Diakwana. Diakwana, voilà. Eloso, voilà, les États-Unis. Nabosani peut-être Zingani ya Olumingu, moto azosala ke lelo ngai Jonathan na se propulse boye, moto ya liboso azwaki occasion, apesi bamoyen mpo na ngai nakota studio quoi, mpo na réaliser album oyo, Zingani ya Olumingu, nakobosanake jamais na vie na ngai. Donc merci Zingani yau quoi. Mais ebongo eza mpe na David Loteto, tangaka mpe kobole to Gausho oyembele nzambo. Sikoyo Gausho aza bavie oyo bapusa ngai, lova oza na talent, atie bamoyen mpo na yo, apousse yo, abooste yo. Donc eyaki David Lutete, bagiscard Bomonia, babeni Mokulu, c'est-à-dire bazalaki na besoin nabimisa eloko mo boye na baya nono kanika, baolivier Mayas. Donc lelo rien à dire quoi, oyo so naza lelo oyo boye mpo na bango quoi, donc nazangaka kopesa bango merci te à chaque jour. Est-ce que quand olobaki na ke non, musique nini elekaka na babiblack na batrace, est-ce que lelo tokoloba que bachaîne wana eza important na carrière ya artiste congolais? Bachaîne wana eza mpena bien. Po bamosusu basous-estime yango. Te, basous-estime yango ndenge nini? Chaîne oyo ezotalama partout dans le monde entier, donc na Europe, na Amérique, partout dans le monde entier, eza bachaîne à vitesse. Po neti batrace wana, mpo balekisa yo, c'est gratuit hein, mais il y en a des gens qui paient l'argent, afuti mbongo, mais bazongisele mbongo na ye po qualité ya clip neza bien te. Mais biso toleka ya ofele, napesi clip na nga, clip na nga batali, bamoni ke non, oh, clip yango ya jeune eza bien, batia yango mpe bango mosala yanga mpe promotion, donc na babiblak wana. Mais lelo sikoyo musique congolaise, toyebi musique congolaise ni ezolekana, tozalaki na musique Werrason, JB Mpiana, Ferre Gola. Lelo sikoyo, s'il faut oloba vérité na bato tu baotala biso, qui est le jeune oyo aza na cap, aza na makambo na musique congolaise lelo, surtout mpona génération na bino? Génération na biso na abimi te, mpo so olandeli bango nyonso bavie wana yo otangi, bavie na biso, baweranson, baJB Mpiana, bafally Ipupa, banani basaidamo baalbum ebele, babeti basale mythique oyo ya badanger, moto ako conteste aza te. Donc biso tu tondimaka bango mpo bango batika biso dans écart. Mais ya lelo bamosusu mpe baosala basuccès, mais banzembo ya bien te. Ils chantent d'abord très mal, nzembo eza bien te, bayeba neti yo mona te nzembo osala succès na bar banini, motu tema aza na kwiti ya bini yango ere azongi palais, o nzembo ngo ebinisi yanga yango oyo, ah, nzembo mabe boye. Wana parce que bila file aza na succès, hein, bila file. Ah, donc basuccès, donc nayebi te, basuccès yango lelo toyebi te, donc bon, Nzambe. Aza na ndako étage, bavoiture ebele, patron. Aza mpena patron na ndenge na ye, kosala boulot mpo na ndenge na ye, mpo na avenir ya bana na ye na famille na ye. Bato sikoyo baboyaka peut-être bina file parce que eza na euh, nani chef na bango ya vie ya nani ya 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 ya, ya light music qui s'appelait comment il y a les il s'appelle comment na bosani comment na ye euh, Ibrator Ibrator adutaka sikoyo na talent ya bina mais file yale yale aza papa na biso mm. Yale aza maître mm. Oh, yale a maître akoloba na be lova yo mpe na yoko bien te mm. Yale a maître eh. Eh. Yale a maître. Donc c'est que pe na biso ke eh. yale ba yale ba prendre tellement trop na vie. Baza na ba makambo oyo faut ba pesa na musique congolaise. Oh, c'est Yesco Ibrator. Oh ça la succès te parce que pour ani. Te asalaka succès. Non, c'est un bon chanteur. Mais na niveau ba bina filet te. Moto abeta nzembo ya docteur Jadi Leteta eleki ba nzembo tout oyo ebetama ya docteur Jadi Leteta yo boya na mboka oyo Ibrator. Donc asala musique na ye bien ngai nazanga porte parole ne te. Mais moto asala musique bien to apprécier yale asala musique ne très bon, très bonne musique mo boye ezaka na ya qualité, ya qualité supérieure. Ndeko na biso pe bina filet asala pe musique na ye bien na ndenge na ye. Eh, soki mpe bana ba divergence na bango wana ngai nayebi te mais nayebi ke bawuta place moko ba Materazzi ba Zanotti ba master ebele ebele baosala mpe bamiziki na bango bien baévolue bien bazoyemba bien bamakambo tout bien. Mais lelo sikoyo nde ozomonela musique parce que déjà euh, baconcert bientôt fozonga na poto mpe na biso mopao aza kuta en pleine préparation Bercy na ye c'est eza kala mingi te fale abetaki Bercy na ndenge ozobonela musique, est ce que il faut motu motu abetaka na ndenge na ye ou bien faut tokana idée oyo apesaki kosangana kobeta concert moko boye commun et puis efungola makambo? Mama, kosangana oyo ya makambo moko boye, yo oza ndeko na ngai Scoti, makambo oyo ya kosangana nakoloba tellement torata ngo deya dès le départ na maisha na maisha. Donc bakosangana oyo nandimi te ke ezala po eza na bato mosusu bana na ba haine pena ya baninga mosusu na motema. Lelo tomona banigérien wana, lelo bato tu bakomi kaka afrobeat, afrobeat. Baleki biso te, baleki biso te. Biso tozalaka na Fally Ipupa na mboka na biso, toza na Ferre Gola na mboka na biso, toza na Koffi Olomide, toza na Werrason na JB Mpiana, tozala na bapapa Wemba, toza na bapascal Loko Akanza, eh, toza na bave ya Wilolo Ngomba. Ah, nga kamwaka nga nanga complexe ba Davido wana te. Po so batie podium awa, nga na kobeta na koniata koleka Davido. Ayemba te, nasali na koyemba na niveau, nasali na style tout. Mais ye so na memi na rumba, koyemba te. So tobi tokota jazz, oyemba te. Ayembaka bamiziki na bango. La plus la preuve ane batambolaka na ba DJ. Mais ce que bamiziki wana lelo bato mosusu bakopesa yango baimportance. Eloko nini osalaki musique na bango ezala lelo na importance wana, na ampleur wana? C'est-à-dire kimutema malamu vie moko boye, bien que lelo namoni bavie mosusu mpe basali balabel, je leur Werrason kuta alobaki yango mpe kutu. C'est-à-dire kimutema mabe moko boye ezalaki envers bajeune oyo baomata. Mais alors que soki yo mokolo okomi déjà, okomi déjà au sommet, faut tala mpe nsima ke baleki ya batalent bao mpe baza batalentueux, bazali bao mpe ba très poli na discipliné. Napesa bango makambo mpo basala nini, baévolue mpe ezalaka bongo. Mais lelo biso ekomaka baguerre kingani alobi boye nani source lisusu banani bajournaliste, bandeko na biso bajournaliste, surtout bao basala bamisala bien te, bao basala bamisala bien te, bakomi kaka kotiaka polémique, polémique mpo batalaka. Donc pour toi obake polémique na musique eza nango na sens te, eza na sens te. Dites toi lelo ve na biso Ferre Gola bayembi sikoyo na ve Fally Ipupa, eza nde na Afrique? Oyo tomoni kutu ye na papa na ye Werrason Clémy komi nango bien. Sikoyo tala sikoyo bayemba sikoyo lisusu lelo lisusu bango mibale, eza dégâts lisusu. Siko mpo ani bino bamusicien bomona lokwa vie osuka lelo, oui to bakoyemba, mais œuvre oyo etikali na mitema bato, etikali na mito ya bato, etikali na baplateforme nyonso ya musique, lokwa œuvre lokwa Vieux Jaloux oyo toyebi Ferre Gola asalaka mpona papa na ye, mpona vieux na ye. Qu'est-ce qui prouve qu'ayembi ayemba vieux na ye? Qu'est-ce qui prouve? Mpona clip wana tomona bena sosie ya Wera. Na bien, c'est-à-dire bato bazalaka na nde tosala baclip bongo, tozwaka bato na baagence, tozwi mpe na motu na agence. Siko ngai nakozwa mpe motu moko boye to ndeko na biso ya kitoko boye ya cameraman ya bo boye na bino atie na clip na ngai. Sikoyo ata mosu akokana na ennemi na ngai moko boye, sikoyo yanga problème to ndeni? Mais ngai nayembi kaka fait moko boye oyo peut-être ngai nasantaki ya bien te, oyo climat moko boye ta mosu ya mabe elekaka na batravail tout partout. Ta mosusu naya te naza défenseur ya motu. Voilà. Bon, rien ne prouve oyo ezaki non atanga ata nkombo ya motu. Mais toyebi bato batanga bakombo ya bato ya bainjure, atangi nkombo ya motu na ndenge ya bainjure, toyebi, toyebi. Mais Bafinissa toujours par koarranger. Ferre Gola aza mwana ya maison mère, papa na ye Ngiama Wera, donc bayebani trop. Bana bamakambo bango mibale basala oyo peut-être biso toyebi te. Sikoyo beti bajeune oyo baye sika, Innocent Balume, Gaz Mawete, mpo lelo oyo musique ekomi ekomama bavie, po faut kosala ba millions de vues, donc oyeba nayemba malamu, nayemba malamu te, nasala promotion, batélécharger. Sikoyo makambo yango yango toboya musique yango. Yamona motu moko asali musique moko epola mana na ba 1 million, ba 2 millions de vues. Biso moto osala ba musique ya kitoko, naka ata mosusu nakokomisa 1000 vues te. C'est inadmissible ndeni eloko moko boye ya mabe bino bozolingaka. Et puis tocomprendre ke babooste na bango. Mieux vaut nazala na ngai ata na 900 vues na ngai, na 900 personnes batali ngai ya solo, ke na booste na ngai nafuti 3 millions ayi combien, 1 million de vues, 3000 dollars. Ngai mpe lelo nakozwa 3000 dollars na ngai, nazwi mpe boye na booste mpe babiloko na ngai, nasala mpe ba 1 million. Donc bafali tuni baosala ba 1 million na 24. Te, bamosusu baosala ya bien. Oyo toyebi baosala ya bien, banani baosala ya mabe? Bamiyebani. Naotangaka 5 kombo so asali ya bien, otika oui. Fally Ipupa. Nayebi te. Fally vi asala ba 1 million ya bien. E mutu ti na bakati kuna ya bagabwa, bagana, bayemba banzembo na ye. Gaz Mawete. Gaz Mawete abeta musique ne bien. Bavues. Abeta musique ne bien, asala mpe bavues na ye, moto ana boma ye musique. Robino Mundibu. Eh, Robino, eh, moto abinisaka Congo, leader ya pembe ya mufude, eh, asala musique. Ferre Gola. Eh, le padre. Eh, Jésus. Obike Ferre asala 1 million te. Te, lokuta. Te, na batemps record. Nalobi boye, lokuta. Na batemps record ke une semaine 1 million. Oh, mais auti osala nga na banini awa, baacoustique na ye, banini na ye. Namoni kutu clip moko babimisi kaka, tieka extrait, mais ekomi nda na bamillion de vues. Ça va. Bina file. Eh, bi bana moto balela ye, bana moto balela. Ya bana boto. Na biso sikoyo omoni bato, omoni bana moto baza sikoyo partout na Kini, so balela ye. Sikoyo so babeta miziki na bango bakatya boye. Musique oyo bana bandeli obini yango ya olangwa, so olamuki oyeba te. Yanga atanga ekoma motu te. Tenga na rapelo kaka te. Sali bandeko na biso tu basala mwa musique na Basala musique bien. On est déjà presque, parce que c'était vraiment une émission na moi temps mon record, parce que on va faire beaucoup des émissions, faut faire ta promotion, mais on souffle d'abord en musique. Nabi sur ça et là on a eu mon bien une interprétation sur un moment là. Ouais, na ok, na ba bilo ebele. Ok, pas de problème. Bapati nanga ozoyoka ta mawa te, kolela nanga mpe bokanga motema, kanga motema ye. Fololo opesaka nga mokolo ya Saint Valentin, kala te okobwaka ngo na lilita na nga. Chérie bébé, olobaki na ngai okotikanga te ye, tokozala na yo ti suka ya mokolo. Bébé na ngai nalingako mingi, bapasi na ngai ozoyoka ta mawa te. Géri Tensia, bébé, kolela na ngai yo. Géri Tensia, napesi mpe mbote. E mame ye, bébé na ngai ye, ela le roi Manitou Ludovic Bia. Etala nsima, zonga moto. Bébé, etala nsima, zonga moto. Ah bébé yeye, Scotty Kabalu, chéri na nga nalingaka, naloba ye na ntima. Bébé na nga nakotiko jamais. Sadi musique ya pasi so bayemba boye na na voix lelo, ngam na na voix lelo mpe na boye. Bo bato babi ke bayokaka lokola Fally Déplique, oko répondre boni? Toza bacongolais, nayebi te. Bato wana sikoyo baza nde bacomplexe, ba balingaka sikoyo so balobi na motu ke nayemba lokola Greg David, nayemba lokola Greg David, donc lokola nayemba lokola Déplique mabe, lokola nayemba lokola Fally mabe. To bacongolais te, ta mosusu koko badéplique moko boye bamboka na koko na biso moko boye bazalaka mpe bandeko, oyeba nde. Otravaille mpe na Déplique? Oh, Pomba. Eh. Hey, un bon tonton. Travaille mm. trop, trop, trop. Trop na vie na nga na travaille na trop. Ti ake ba Quartier Latin, aoya ba Maison Mère na ye, ti aye omo évolue pe celle lelo muta musique. Parce que lelo carrière na yango nango ndeni, parce qu'on parle de déplique, lelo carrière ya déplique. Ozokende bien, oh. Eh, ekende bien. Eh, pomba palalala ekanga na kini, asala banzembo oyo ekanga na kini. Palala, palalala. Neti banzembo lokola ba nako yakani Eric Kitoko. Yeah, yeah, Eric Kitoko. Yeah, yeah, chérie na ngai. Libala ngai ya bolingo matata ekota ye. C'est-à-dire a musique. Asala banzembo ya bien. Yoba palalala pala tonde bebe na ngai. La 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 la. Babi. Eh. Napesi ye mbote. Na bon souvenir ya déplique, naobeta yango lelo na émission oyo. Une fois toyaki pa déplique, nalingi osala émission na déplique epani na ndako, tokóma na palais na mama Mobutu. Esalaki non, tozwaka temps te. Bonga azala na réunion moko boye na ministre ya culture, ebonga ya baartiste. Tolongwana déplique na voiture na ye de Mama Mobutu ti na Willery. J'ai découvert un nouveau artiste simple. Non, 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 non. Voilà. Azalaka nanga bien na bato, sauf kaka so yo nde oza impoli envers nga, nga mpe naoza très impoli. Nde na masana mpe Fabregas babo babebana boye. Na nani? Na fa. Oh. Babebana nani? Babebana, Faut abimisa bavérité mosusu, apiaka déplique, badéplique bakangaka ye mpona affaire moko ya minere. Fa moto abimisa ye, apesa ye bambongo. Non, c'est un bosseur, aza na mambo mobula wa momiti. Wana nde olobi. Fa mpe ye mpe aza moto ya mumpe, aza mumpe sikoyo, mumpe taka mumpe, mumpe azala nde na baproblème na bato te. Sikoyo aza na problème ya déplique nde ye aza mumpe. Ah, Scotty wana bapolémique ya papamba ya bajournaliste mosusu baosala na bango kaka babase na bango. Ce sont des amis oyo baévolue ensemble, oyo basala bamambo ebele oyo biso toyebi te. Kaka nde na oloba quoi, donc basala baboulot na bango bien. Voilà, je pense que c'est tokomi ya oshite na émission ya lelo. Nga na ofandisa bato na ngai, donc et puis lova mpe, donc yo banda te émission ya yo, yo bandi. Merci beaucoup, merci beaucoup na yo d'abord, ndeko na ngai Scotty. Oyambi nga, opesi nga mpena honneur na valeur wana. Donc je pense que eza ya mokolo ya suka te, mokolo ya liboso mpe te. Donc tosala toujours promotion na nga boye, esala bien. Donc napesi ndeko na biso ya cameraman. Junior Senda. Junior Senda. Ah. Cameraman na Bogar na biso, bamare so bomoni ye na biso. Donc cameraman patron. Ah, patron, napesi ye mbote. Napesi mbote na vie na ngai Zinga Niau Lumingu. Zinga Niau, nga mpe napesi ye mbote. Naolela vie. Donc merci mpona nyonso oyo. Zinga Niau, Zinga Niau. Merci makasi. Donc napesi président PDG Leni Bidens, napesi ye mbote. PDG Leni Bidens, nga mpe napesi ye mbote. Comme studio, donc bato tu baolanda nga na minute oyo, nayebi ke David Lutete Gausho. Lutete Gausho. Topesi yo mbote. Sans difficulté financière. Voilà. C'est-à-dire bagiscard bomone, babedi mokulu, bagerike pindi, bamaster tout, babedi. Babedi Cladi, voilà, Josué Bouchiri. Josué bado, bamaster tout. Donc nalingi bino ya trop, bosoutenir lova mama présidente Ruth Okende Bénédicte babi France. Ruth Okenge Bénédicte, napesi yo mpe mbote. Boss de Gama pharmacia. Donc Boss de Gama. Nalingi bino ya trop. Ve na ngai Géri Tansia l'architecte. Géri Tansia l'architecte. Yebisa, yebisa ve na biso Géri Tansia ke kala mingi te. Viens, on t'appelle lien. On doit lier, non? Lien émission. Ah, ok, pas de problème. Te ekozala danger makasi. Donc totourne ma clip na motema moko, arrogance ya Mobutu. Géri Tansia l'architecte, napesi ye mbote. Ouais, donc, ah, ok, voilà. Yaya, yaya ba Aaron Tansia. Aaron Tansia, la famille. Mystique, donc ba Emerance Mangele, donc base nanga mobimba, Yolo, Kauka, bana ba France, bana partout dans le monde, États-Unis, je vous aime beaucoup. Donc on a bino ya trop quoi. Voilà, donc quant à moi, je dis merci à tous ces gens qui sont restés devant vos postes et en train de suivre cette émission Excellence, et c'est la fin. Mais tout ça va toujours merci avec l'attention soutenue financière, il y a esprit, il y a ma prière, na bato tout bacontribuer na Congo Promo Télévision. Namoni nango to bamilzima, namoni masa na ngai Patrick Kabasele Yanga Mani, naozela basolo ndenge ezoya déjà kala mingi te. Yanga Mani, et puis na ye sikoyo bakoto oyo naomona bapatrick. Euh, Patrick Abasele, yo déjà tête. Tant trop. Patrick Abasele, Yang Mandi, mais aussi Freddy Lunga, Freddy Lunga à Paris, garçon cher à Paris, Tavison Pambo à Paris, Banassé Mayuko à Paris, euh, Snik Mbumba à Paris. Eh, tout le monde va te belé. Danger Congo promo. Nani soit à Paris wana. Euh, namoni euh, l'établissement. Masalanga mo bobé Mais kaka songa dans la Paris wana. Mais kaka songa. Euh, na Ifasik, na Ifasik. Donc na ba John Diadia. Eh. L'immortel quoi. Voilà donc euh, na keli susu na moni susu euh, bato États-Unis na moni Lionel Mwamba, Lionel Mwamba, mon ami, mon ami d'enfance. Euh, na moni ra vidéo tindele nga lobi na cadre sport, na ninga système donc euh, Lionel Mwamba l'américain, Rossi Sefou l'américain, Patrick Losso l'américain et, et bah, Belgique, j'ai une très grande famille na Belgique, Kadiston Kitoko Kayembe. DJ Force Kitoko Kayembe. Et je vous invite, Bino Toubon à Liège, il y a un café, Café Onassis. Café Onassis à Liège. Veuillez vous rendre, vous trouverez un accueil de qualité, un accueil chaleureux avec un service au Rosala vraiment euh, bien, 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 bien réussi. C'est la fin de cette émission. Alix, Alix Lumba. Eh, Alix Lumba, Motema, Maman Clara, Idote, donc. Euh, voilà ma famille quoi. Cynthia Kala, la générale, maman Yoyebi. Voilà. Et à mon oncle aussi, Pablo Kaembe, Pablo Kaembe, Pablo Kaembe. Trois fois de suite. Au revoir.